Il est notre Dieu, azali nzambe na biso. Nzambe oyo esika topusa na katango nyonso. Nzambe oyo apesi biso grâce su tango oyo ya kopusa na liboso na ye. Aza nzambe oyo aza malamu, aza nzambe oyo aza esengo. Aza nzambe oyo akobongwanaka te. Aza nzambe oyo akozala pe akokontinue kozala libela na libela nzambe na biso. Na yango tozali ko remercier ye pona grâce apesi biso pona souffle ya pema oyo apesi biso ya ofele na moment oyo en tout cas azali nzambe. Tant tozali kotala gauche à droite, tozali komona na gauche à droite, azali nzambe ya solo oyo abongi na masanjoli oyo alingi toyeba kotombola kombo na ye, oyo alingi toyeba koeleve monene na ye. Aza nzambe oyo azali malamu, aza nzambe oyo azali esengo, aza nzambe oyo abongwanaka te, aza oyo atikaka biso te. Tozali kosambela kozongisa merci na kombo na Yesu Masiya. Merci ozali nzambe na biso Yawe. Yawe mosusu aza te esika oyo ya biso tokoki kopusana. Nzambe mosusu aza te nkolo oyo biso tokoki kotombola. Nzambe mosusu aza te Yawe oyo na moma oyo azali kopesa biso makasi, oyo akosimbaka biso, oyo akolingaka biso nkolo. Yawe tala bevenema ya ndenge na ndenge. Yawe oyo ekosalamaka biso l'Éternel Dieu na mokolo ya chaque jour nkolo. Yawe yozali kozala nzambe na biso lo, yozali kozala mokonzi na biso, yozali kozala nyonso Yawe kati na bomoi na biso. Mosusu oyo Yawe topusana toloba zate mesa ozali nzambe malamu na biso. Yawe oyo akokai na yo azate lokumu nkembo na masanjoli nkolo. Biso tokokontinue kotombola pe kozongisa epai na yo. Ya po ete mosusu oyo biso ya tokoki kozongisa merci yawe azate. Soki yo te oyo kozalaka ya po kokontinue kozala libela na libela. Tala tina nkolo Yawe nekotombola monene na yo, nekoeleve kibonzambe na yo, na ye koeleve esengo na yo nzambe kati na biso. Yo oyo kozalaka malamu nkolo, kumbama na yo mojalisi ya tango nyonso, mosungi ya tango nyonso. Ebundela mitema na biso Yawe. Soki tosimba mepa na yo te tokosimba mepai na nani? Ozali nzambe lokumu nkembo na masanjoli ekozonga epai na yo. Haleluya. Amen. Ya po ete nzambe mosusu Yawe oyo biso tokoki koeleve na bomoi na biso aza te soki yo te oyo kozalaka malamu. Merci, merci Seigneur po ete oza malamu. Merci Seigneur po ete oza bolingo. Merci po ete ozali oyo kozalaka po komelaka libela na libela Yawe nazongisi yo matondi. Merci po ete Yawe ozali kobatela baningami na biso, bandeko na biso. Yawe yo nde ozali kobatela, ozali kopesa biso grâce nkolo oyo Yawe ya kokontinue kovanda na communication na kombo na yo, oyo ya kokontinue kovanda na communication Yawe na bolingo na yo. Yawe na yango tala tina toyepai na yo nzambe kolingaka biso nkolo. Kumbama Yawe, sanjolama mokonzi malamu, zala eleve yo oyo vandi na trône eleki batrône nyonso. Yawe soki toyebi pokwa lelo, toyebi mokolo lelo Yawe ezali obele na tina na yo nzambe. Kumbama nzambe oyo. Ya mosusu nakoki koeleva zate, ya mosusu nakoki kotombola zate, mosusu Yawe tokoki komitika zate soki yo te oyo kozaka malamu Yawe. Haleluya. Yawe ta tosili koyemba nkolo Yawe tosanjola yo nzambe. Ya touti koyemba Yawe na bolamu oyo kosalaka biso Yawe, na kosimba oyo kosimbaka biso Yawe. Touti koyemba tokumbisa nzambe na nyonso nkolo oyo zali kosala mokolo na mokolo Yawe. Tozali ko continue koloba tokumbisa nzambe, to adore nzambe po etazali oyo atangaka mabe na biso te, oyo atangaka
ya oyo biso tokosalaka te kasi awa azali oyo kobatelaka biso oyo kosimbaka biso na loboko na nguya na loboko no na nkembo nkolo tala ntina na ye liboso na yo nkolo na ye liboso no yawe mpona koyeba kotombola kombo na yo mpona koyeba koeleve monene na yo nkolo mpona koloba merci merci yawe ntango nazali komona bandeko na nga line ntango nazali komona bamama na nga en line yawe nazali koloba ozali nzambe yawe oyo mosusu yawe tokoki kotombola ya koloba merci ya zake ya solo ozali mobateli malamu ya solo ozali mobateli na nguya ya solo ozali mobateli na nkembo ya solo ozali oyo kozala po kokontinue kozala libela na libela nzambe kati na bomoi na biso okotikala okozala libela na libela bokonzi ya bomoi ya baoyo nyonso yawe bapusanaka epai na yo ya baye nyonso yawe oyo bazali koluka elongi na yo ya baye nyonso yawe bazali kobetela maboko ya baye nyonso yawe bazali koadore kombo na yo ya baye nyonso nkolo yawe oyo bakopusanaka epai na yo yawe yo kozalaka nzambe na bango haleluya yawe merci yawe ntango tozali komona Europe yawe nkolo bazali koloba na biso epidemie ezali kokita yawe na moma oyo tozali komona chacun de nous yawe tozali kozwa bakontakte ya bami ya bafrère yawe bamisu bavandi na bopito bamisu baza na sante ya malamu yawe toza mpe na ndeko na biso na Allemagne oyo azongisi bongo epai na yo ndeko na biso Marceline l'éternel Dieu yawe eloko mosusu tokoki koloba eza te soki ya koloba obele merci te oza nzambe yawe komona lisusu yawe paster oyo ya IBB azongisi subomo epai na yo paster Jacquemain yawe oza nzambe yawe oyo ozali kosangisa bacirconstance na biso mosusu ya mawa mosusu ya esengo yawe tozali kozanga yawe tokoki koloba epai na yo kumbama yawe sanjolama mobateli malamu sanjolama nzambe oyo kolingaka biso sanjolama yo oyo vandi bisika bileki nyonso sanjolama yo oyo kozalaka mpo komelaka libela na libela sanjolama mokonzi malamu sanjolama mokonzi na nyonso yawe yawe kote mosusu tokoki kosepela kote mosusu yama ya miso ezali kokita yawe kote mosusu tozali kosufri souffrance ya séparation haleluya yawe kote mosusu nkolo yawe ozali kopesa biso esengo nkolo ntango tozali komona bana bazali kobotama ozali kokontinue kobakisa bafamille na biso yawe oza nzambe yawe merci po toza malamu nzambe napesa yo nini
zala reconnaissant liboso ya oyo akobatelaka yo. Zala reconnaissant liboso ya oyo azali kobatela ndako na yo. Zala reconnaissant na oyo azali kobatela bandeko no kati na Kristo. Zala reconnaissant na oyo azali kobatela bomoi na yo. Zala reconnaissant na oyo azali kokolisa kondima na yo. Po ete kondima na yo ekweya te. Zala reconnaissant liboso ya Nzambe wana, quel que soit les temps sont mauvais, mais azali kopeso pema, azali ko accorder yo grâce ya ko vivre, azali ko accorder ya kolia, azali ko accorder ya komela. Azan Nzambe azamalamu. Ne a moment oyo tozali ko lobe pa Nzambe naza reconnaissant. Sambela esiko zali na kombo na Yesu Masiya. Nzambe yawe toza reconnaissez pas ina yo yawe. Toza reconnaissez pas ina yo. Yawe nani mutakoka kiko batela biso. Nani akokia kiko simba bomo ina biso. Nani akoki l'Éternel de kofinika ba vie na biso. Alléluia. Yawe toza lokola ba oyo ba bomba mena se ya parapluie na yo. Yawe na mokili o yawe. Pandemie ezali kotambola, malade ezali kotambola, ba grippe ezali kotambola, ba malaria ezali kotambola yawe. Bevenema ndenge na ndenge ezali kosalama na mokili oyo. Kasi yawe yo zali kobatela biso. Yawe yo zali kobomba biso. Yawe zali kosimba biso. Haleluya. Yawe tobelela nani yawe. Esengo na biso evande pai na nani. Yawe soki epai na yo te, Nzambe oza malamu. Soki epai na yo te, le consolateur Nzambe oyo obatelaka ya opesaka biso souffle de vie. Soki epai na yo te, Nzambe okozalaka malamu na biso. Soki epai na yo te, Nzambe oyo kotikaka biso te. Nzambe oyo lokumu nkembo na masanjoli yawe totombolaka epai na yo. Mosungi malamu oyo bomwanaka te. Yawe epai na tokoki kozala reconnaissant. Yawe na monde oyo etondi na beaucoup de situations, il y a impossibilité. Kasi Seigneur, toi tu continues. Ozali ko continuer ko sala possible na vie na biso. Yawe combien o bazali ko bela. Yawe na vie na bango ya bazali ko lobe possible. Kasi yawe yo zali ko sala possible. Combien yawe bazali ko zela possible. Ya bakuta impossible. Parce que yawe circonstance yo Nzambo linge zalela bongo. Yawe mena oyo zali ko sala pona ba mama na biso, pona ba papa na biso, pona bana na biso, pona biso moko yawe. Tozali koloboza Nzambo za malamu. Nani akokani na yo nkolo. Esengo malamu na nguya na nkembo. Yawe nani akokani na yo. Elonga oya basantu. Elikia oyo simbami na maboka mutu te. Kasi osimbami epai na yo moko Nzambe yo nde mutu ozali kosimba biso yawe. Pesa biso makasi. Esika o yawe mikuwa ya nzoto ezali kolemba, esika o mosuni ya nzoto ezali kolemba. Yawe twana posa makasi yawe oyo koutaka epai na yo. Nzambe nini yawe epai biso tokoki kopusana. Nzambe nini yawe biso tokoki koadore. Nzambe nini yawe oyo biso tokoki koeleve. Soki yo te mosungi malamu oyo kozalaka po koumelaka libela na libela. Esengo ya baye nyonso yawe oyo bavandisa elike epai na yo. Yawe oyo tongo etali bazali koloba merci. Yawe poko ekoki bazali koloba merci. Yawe ava balala bazali koloba Nzambe batela biso. Elonga ya motema ya basantu ya baye nyonso bavandisa elike yawe ezande yo. Nzambe nini yawe. Hallelujah. Soki toleve toneni yawe.
Oui, tozali kotombola ye. Tombola nzambe wana. Nzambe mosusu koyi kotombola na vie azate ndeko na ngai. Azali kosala bikamusi ya ndenge na ndenge na vie na biso. Azali kobatela biso. Azali kolongola biso mawa. Quel que soit maya miso kokitaka biso. Mais azali nzambe oyaka pangusaka mai na miso azali kolakisa biso sens ya kibonzambe na ye azali kolakisa ke nazali pene na bino quel que soit boza confiné na bandako mais je suis là aza nzambe ndeko na ngai ozali kotombola monene ya nzambe wana kotanga ba bienfait na ye Alléluia elonga malamu elonga na nkembo Yawe nzambe nini na vi na ngai yonga na koki kotombola Yawe nani oyo nga na bandeko na nga tokoki koeleve soki yo te oyo vandi na trône eleki batrône nyonso soki yo te oyo yaki Yawe yaki okufaki mpo na biso ondimaki kosopa makila nkolo po ete biso tozwa bomoi Yawe nzambe nini oyo biso tokoki kotombola nzambe nini soki yo te oyo yokaki mawa soki yo te oyo makomino ezali koloba olingaki biso liboso soki yo te oyo vandi na trône eleki batrône nyonso soki yo te mokonzi malamu mokonzi na nguya mokonzi ya bayenge bene ya baye nyonso oyo baloba kozali mokonzi na bango Yawe na ye pai na yo mosusu aza te Yawe oyo biso tokoki kotombola mosusu aza te Yawe oyo biso tokoki kovandisa elikya mosusu aza te Yawe biso tokoki kobenga na existence soki yo te bosu tokokanisa na yo aza te Yawe biso tokokontinue koeleve yo oyo vandi na trône eleki batrône nyonso yo oyo limbisaka masumu na biso yo oyo restauraka ba vie na biso yo oyo zali kosimba ba vie spirituelle na biso nzambe oyo quelque soit esika tozali ozali kolobela biso na tina makomino ke Yawe tozali utile na miso na yo tozali ba bonne œuvre oyo créa oyo prépara oyo tia ba acte malamu yo lingi to pratiquer yango ya pote mokile mona tozana yo nzambe pote mokile comprendre que Yawe tozana yo otiki biso te Yawe quel que soit tokoki kozala confiné na modèle ya modèle nkolo kasi yo lingi esika tozali bapratique na biso ya bien yango ebima Yawe yango ezali kolakisa l'Éternel présence non na vie na biso yango ezali kolakisa bolamu na yo kati na vie na biso oza nzambe Yawe totombola nani soki yo te oyo yaki kolo otondisa biso na esengo otondisa biso na molimo na yo Yawe na ye pai na yo po ete nzambe mosu nakumbisa aza te Yawe nekokumbisa yo po ete ozali nzambe Yawe quel que soit l'état oyo tozali Yawe ozali kokontinue kosala bolamu ozali kokontinue kosala bolamu Yawe eza na bandeko oyo tozali koyoka bazali kotémoigner Yawe ozali kokontinue koœuvre quel que soit ya tokoki kose sentir enfermé abandonné mes seigneurs ozali kosala ba œuvre na yo na silence oza nzambe Yawe ozali kobomba biso ozali mobateli malamu l'Éternel Dieu mpona ni totombola kombo na yo te mpona ni toeleve monene na yo te mpona ni mitike epai na yo te mpona ni tosanjola yo te mpona ni toloba te kozali oyo kozalaka mpo kokontinue kozala libela na libela mpona ni Yawe tobetela yo maboko te mpona ni toeleve kombo na yo te mpona nini Yawe toeleve kombo na yo te mokonzi Haleluya oza nzambe oza nzambe Yawe
epai na yo na mibondi lokola mbeka mpona libela nakoma wa yo na mikabi epai na yo na mibondi lokola mbeka mpona libela nakoma wa yo. O Yahweh, epa nzambe nini tokoki komitika Yahweh soki yo te epa ya nzambe ni ya tokoki kosabandone ntango nyonso ntongo nyonso pokwa nyonso. Yahweh soki natelami naza na moma o Yahweh mpona kotumba masanjoli ya priere ya po ete nkolo Yahweh na mipesa epai na yo nzambe po ete ya napusanaka epai na yo. Haleluya. Yahweh oza nzambe, oza mokonzi, yemba na ngai na mikabi. Haleluya. On y va. Na mikabi epai na yo na mibondi lokola mbeka mpona libela nakoma wa yo na mikabi epai na yo na mibondi lokola mbeka mpona libela nakoma wa yo motema penzoto nabondeli yo mokonzi. Haleluya. Motema penzoto nabondeli yo mokonzi. Yahweh nzambe mosusu aza te. Haleluya. Na elikya pe kimia motema etondi nesengo. Haleluya. Nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanya ya epai na yo azonga lolenge moko nzambe namona nanu te. Naelikya pe kimia motema etondi nesengo nazuwa bomoi nanga likolo ya libanga ya talo nanya ya epai na yo azonga lolenge moko shilo namona nanu te. Tozali kosambela lobe epai ya nzambe wana na ye epai na yo naza na elikya na kozonga lolenge na pusani te quelque soit komona toza na ndako na yo me mona mabolongo na temps oyo pesi epai na nzambe. Mona temps oyo yo pesi oyo kangi television oyo penche bomoi na yo epai na ye pense na yo evanda na trone ya nzambe. Loba nzambe nazonga bongo te lakisa baproblème lakisa badifficulté lakisa oyo ezali kotungisa yo loba epai ya nzambe moko te ayaka epai nazongaka ndenge wana. Tosambe na komona Yesu Masiya. O Yahweh, nani o Yahweh ayaka epai na yo? Yahweh nani ayaka epai na yo azongaka lolenge wana? Yahweh yo sokola biso kati na makila na yo. Nzambe na bomoi nani oyo ayaka lolenge wana Yahweh azongaka bongo Yahweh azalaki te pe akozala te. Bayi nyonso ya bapusana epai na yo nkolo. Haleluya. Bazala na esengo ba oyo nyonso bapusana epai no Yahweh baumela kati na esengo bavanda na esengo Yahweh ba oyo bayaka maladi Yahweh bazongaka na guérison ya ba oyo bayaka na mawa bapusanaka mawa epai na yo nkolo bazalaka na esengo oyo bayaka maboko pamba
yawe na désert Bible ezali kolakisa bazongaka na bapanier ya mapa oza nzambe yawe nzambe ya bénédiction ya vie na biso nzambe oyo ya bénédiction ya bana na nzambe nzambe oyo tondisaka ofulukisaka bapanier haleluya na désert oza le même Dieu yawe Bible ezali koloba bana na nzambe batondaka na abondance kutu etikalaka yawe salake vie ya bana no ba vivre bonheur l'éternel Dieu yawe to vivre bonheur moment où tozali en vie to vivre bonheur na moment où toza en bonne santé to vivre bonheur yawe na moment où l'éternel Dieu yawe tozali en vie to réjouir na oyo yawe zali ko utepai na yo nzambe oyo za malamu l'éternel Dieu fulukisa bana na nzambe na esengo yawe pesa oyo ezali posa ya moko na moko yawe pesa oyo ezali posa ya moko na moko yawe encourager vie na biso quel que soit que nous puissions être confinés mais Seigneur nous voulons être dans la joie nous voulons être en paix nous voulons Seigneur réjouir l'éternel Dieu à toi Seigneur et nous voulons Seigneur continue Seigneur à compter les bienfaits de l'éternel dans notre vie alléluia yawe zanzambe alléluia yawe to compter ba bienfaits Seigneur même David a dit j'ai vécu, j'ai vieilli. Je n'ai jamais vu un juste abandonné, ni son postérité soit le mendiant Seigneur. Yawe kotika bisote, kotika banana nzambete. Yawe vanda liboso moko na moko yawe. Wazali ko vandisa elike pai na yo. Wazali ko tonga elike pai na yo. Oyo atie moteme pai na yo. Nzambo ya bomoi, nzambo ya masanjoli. Nzambo yo tika kabana na yote yawe to yeli boso na yo kolo yawe yawe to uti ko yemba moko te ayake pai na yo azonga lolenge wana kolo to mona te ba oyo nyonso ya bazalaka ba juste na miso na yo yawe yo sala kati na bango yawe yo opambola bango haleluya yawe bana na bango bapambolama bana na bango batanga basisa bakelasi ya bana na bango bazwa ya ozali esengo ya génération talatina l'éternel Dieu yawe topusanaka tovandaka na elike pai na yo lelo ya biso soki tozabo tozali fruit abondance fruit ya bonté na yo l'éternel Dieu alléluia fais la grâce à l'éternel Dieu alléluia dans nos vies fais la grâce Seigneur dans nos maisons fais la grâce à l'éternel dans nos églises fais la grâce Seigneur dans nos familles o nzambe oza nzambe yawe oya kokaino ya wazate elonga malamu elonga na nkembo yawe siko na vandisa elika esika o yawe na tikaka via baninga minanga yawe combien oyo na moment o l'éternel Dieu bavandi na misala combien o yawe baza même na misala ya risque combien ya bazali kosala na ba maison de repos combien bazali kosala na bopito l'éternel Dieu bande kona biso yawe tozali kotika yo couvrir nzambo za malamu tika te yo bomba haleluya oza nzambo yebi biso yawe nani oya biso tokosanjola nkolo nani so ya biso tokosanjola soki yo te soki toluki protection ya bandeko na biso te ya bana na biso te ya tokoluka so protection epai na nani yawe tant tozali kobima kokota magasin soki yo protéger biso te nzambe nini lisumu ta koprotéger biso oza nzambe haleluya oza nzambe haleluya yawe bomba biso kambanga Yesu kambanga Yesu panzamba na kamba vina yo ndeko nga mosusa ko kotambusa yo azate musa ko kosimbola loboko lokola bebe akimiso ba danger azate soki ete
soki moko nzambe te kambanga kambanga Yesu kambanga kambanga Yesu pona ngai moko nzambe nakoki te yakao kambanga kati na mokili yakao kambanga kati na mokili kamba Yesu kambanga kambanga Yesu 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 oh kambanga kambanga Yesu kambanga kambanga Yesu kamba Yesu kambanga kambanga Yesu kamba Yesu kambanga kambanga Yesu ozali kosambela nzambe azala mokambi na yo yango simbanga na loboko continue kotambusa vie na ngai yawe continue kozala bon berger yawe ngai nazala brebis lokola bato ya baresira na vie na kombono yawe yo tambusa bango yawe miso na nga etala gauche à droite ete yawe na medite makomino yawe nayebaki ovandi na bikeko te ovandi na ndako ya banganga te ozali obele yo esika ovandi yawe yawe simbaka motema na ngai molimo mosantu na yo yawe yango continue kovandaka na vie na ngai yawe nayeba ozali nzambe oyo koki kotambusa ngai na nzela ya droite to na nzela ya gauche yawe na fixe miso na ngai ntango nyonso epai na yo nayebaki oyo nyonso atalela yo asuka na esheke te baoyo nyonso yawe yo tambusaka nkolo batambulaka na victoire baoyo nyonso batongaka eliki epai na yo nzambe yosala epai na bango nzambe oza malamu nzambe ozali esengo na nkembo nzambe oyo obongwanaka te bokonzi ya basantu eliki ya na biso yawe soki otambusi biso te yawe soki otondisi molimo no kati na biso te yawe oyo etiaka presence no kati na biso yawe opesa biso mayele totambola yawe tokotambola na mayele ya bato yawe soki totamboli na mayele ya bato tokokwea na libulu yawe soki yo mimonisi elongi na yo te yawe mingi bakoluka yo na ndako ya banganga suka na yango yawe bakokweya nzambe oyo yawe bakokweya yawe soki yo mimonisi te yawe combien oyo bazali kokende koluka epai ya banganga po ete basala bamiracle ya po ete ya bazali koluka bazali kotala ya bazali komona ke yawe présence no bazali komona te alors ya baza na posa ya succès yawe yo benga biso nkolo yawe mpona koteya liloba na yo ya po ete tochange baame succès ezala ya biso te kasi ezala ya yo nzambe tala ntina yawe kamba vi na biso tala ntina yawe bomba biso na loboko no na nguya yawe tozali basible ya diable na mokili nkolo oyo diable ntango nyonso azali kosible oyo diable ntango nyonso azolinga yawe amona bana na nzambe ndenge bazali kokweya azali kosepela mona basali na nzambe ndenge nini bazali kokweya yawe azali kosepela mona eglize ndenge nini ezali kokweya o yawe tambusa biso nzambe oyo tambusa biso yawe tambusa biso tambusa eglize no tambusa ama moko na moko nkolo yawe tokonte pai na yo nzambe nzambe oza malamu tokonte pai na yo nzambe oyo kobongwanaka te oyo kolingaka biso oyo lokumu nkembo na masanjoli yawe kozongaka epai na yo mokonzi oyo bongi na yango tala ntina yawe tolevaka yo tala ntina yawe totombolaka yo
Zalatina tobanga kamomuna tamokete poche toyebi. Celui qui habite en nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Voilà pourquoi, Seigneur, nous continuons à réjouir, à élever ton nom, Seigneur. Yahweh tetozala nzambe mosusu te. Yahweh kamba biso. Yahweh merci. Tango tozali komona monde ezali suko zala déconfiné. Yahweh balance na France l'église elingi kobanda. Ya ba magasin elingi kozonga. Yahweh bomba baninga mina biso nkolo. Bomba bango Yahweh. Tonga esengo kati na bango ya nzambe. Yahweh to continue kozongisa merci epai na yo. Yahweh totiki pe mboka na biso ya Belgique na Allemagne. Yahweh na maboko na yo. Esika oyo ba nouvelle mesure nano ezali annoncé te. Nzambe ozali le vrai pouvoyeur ya esika tovandisi elikya. Toyebi ke dimanche oyo bandeko na biso ya France ntango bakosambela Yahweh sembe kozala ya biso nyonso. Ntango bandeko na biso na Allemagne bakosambela Yahweh sembe kozala ya biso nyonso. Yahweh batela présence na yo. Yahweh yango evanda kati na biso. Alléluia. Oza nzambe oza malamu. Merci Jésus. Merci. Alléluia. Merci Jésus. Esika tozali tolobi amen. Amen. Tobeteli nzambe na maboko. Oyazaka malamu na biso atikaka biso te. Alléluia. Lelo parole na biso ezali ya mukuse. Yaka mwa encouragement. Seulement na nga profiter na ligne oyo pona koannoncer lisusu sango ya mawa. Nebi que pasteur akufi toyebi ete tokufeli pasteur na Union Baptiste. Ya Union na biso Baptiste tokufeli pasteur Jacquemain. Pasteur Jacquemain ya UBB na Charleroi akufi tozwaki sango lelo. Tosambele pa ya nzambe. Nzamba azala oya koyeba ko consoler famille surtout biso atanke ba membre ya Union Baptiste toza na mawa mukolo lelo. C'est pasteur aki na mile na biso malgré âge auto kokisa 81 ans mais vraiment c'est quelqu'un oyo surtout biso na yeba tango to bandisi kayem tabanda ko aider finance na biso andaki ko sunga biso. Bon, par la grâce azongisaki molimo lelo pa na nzambe c'est dit UBB za en deuil. Mais to ezali nzambe mutalingi na yango wana to kumbisi nzambe to remercier nzambe na circonstance o lisusu asali oya kwa kosala tana ye koki pasteur Jacquemain na yebike mingi to yebi penza te mais aza mutu moko abandaka koleka mingi na bureau kosunga biso pona finance. Vraiment bon. Tokotala programme bakopesa biso soki kozala ndenge nini tosambele pa ya nzambe soki ba mesure de confinement kozala alors au moins na funérailles tokoka ko participer. Lelo naza na exhortation ya mukuse penza pona ko encourager bino pona ko s'encourager biso nyonso quel que soit na banda ko tozali tobosana te ke même tozali kokende ba église te même na moment oyo tokoki ko adorer te ensemble te mais toyeba ke toza utile na miso na nzambe oyo yango ezali thème na lingi kolobela dans quelques minutes seulement totika na yango ke oza utile ndenge ozalaka utile avant confinement ndenge ozali pe utile na ndako esika ozali pona nini nzambe ayebike na moma oyo tozobima tozali koke misala azali kobatela biso pona nini po te tolakisa utilité ya kibonzambe oyo tozana yango epai na bato se bato bamona assurance totale o biso tozana yango bien sûr na moma oyo tokoki kobima te peut-être bao bamesana koteya na balabala ko évangéliser na balabala ba évangéliser mais nzambe azali ko rappeler biso lelo que to s'affaiblit te kondima na biso ekita te
quelle que soit la circonstance, de gauche à droite, mais tu continuer à demeurer toujours ferme dans la foi. Yakoyeba ke azali nzambe oyo akela biso na bolingone na bolamu na ye pe atia biso biloko oyo ya malamu oyo etali ke to continuer kolakisa ke bolingo na ye eza kati na biso. Sedi ye akela biso na biloko ya malamu ba œuvre ya malamu oyo atie kati avandisi kati na biso oyo alingi to présenter pai na bato que quel que soit bato oyo na moment oyo baza na souci bavandi na bandako me baza na bakalite ya makambo oyo nzambe atia kati na bango oyo bazali kokontinue kolakisa. C'est-à-dire à travers biso nzambe azali kokontinue komona babone œuvre oyo biso tozali kosala bato bazali koidentifie non ya solo bazali bana na nzambe. Oyo baza na Facebook bazwi déjà verset oyo toza na yango oyo baza na yango te et tozo kopartager na 2 Corinthiens 9 8 2 Corinthiens 9 8 et puis Ephésiens 2 10 eza presque na même exhortation eza presque na même parole oyo apôtre Paul a commis na 2 Corinthiens pe na Ephésiens 2. Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Na limbola mwa muke na lingala sio na koko baza na livre à portugais baza livre à portugais balobi ke nzamba azali kotondisa biso ntango nyonso na ngolu bangolu ya ndenge na ndenge po eke nyonso oyo tozali na yango to continue kosepelisa esepelisa biso na moma oyo toza na yango besoin. Elakisi ke ba arme nyonso oyo alatisa biso maloba nyonso oyo alatisa biso na moma oyo ezali moma oyo toza na yango besoin oyo nyonso toyekola oyo nyonso changea bomoi na biso oyo nyonso tondimela Yesu Masiya. C'est-à-dire elakisi yango tokoki koutiliser na moment oyo ezali moment difficile oyo tozali kotraverser. Parce que souvent tolobaka bien Bible ezali koloba na biso kondima eyaka na oyo tozali koyoka nini liloba na nzambe. Mais na moment oyo liloba na nzambe komi limite epai na biso mpona nini esika toyokela liloba nzambe na beglise eza ya kokangama esika oyo tozalaka motive ke dimanche ifo na bima eza ya kokangama esika oyo tozalaka motive ifo na bombo fondre dime na nga nakende kopesa ezali ya kokangama. Me na nyonso oyo tosala ou tozali kokontinue kosala ye alobi ke ezali babone œuvre ezali makasi oyo biso toza na yango pour moment alobi ke ezali toza na yango besoin force wana toza na yango besoin. C'est tango tozobima toza na besoin ya force oyo tozala na yango deja kolakisa attitude comportement na biso kotambola na biso koloba na biso assurance na biso to perdre yango ata moke te. C'est-à-dire oyo bakomona biso quel que soit toza na nzela quel que soit toza na mosala bato bamona biso ke bato oyo baza na kondima moto aza na kondima epai na nzambe. Na deuxième partie alobi ke vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. C'est dit toza nango nano eza nano ebele en abondance bolamu na nzambe oyo evandi kati na biso. C'est dit eza nini eza babone œuvre tobungisa babone. C'est dit tobungisa babolamu na nzambe te babolamu na nzambe nzambe apesa biso soki tokabaka to continue kokabila baninga na biso soki toyebaka santa baninga to continue koyeba basanta baninga na biso soki topartageaka na bango lipa eke baza pembe na biso bie baza nango te baza na besoin quel que soit temps oyo to continue kosala mpona nini po ete toza utile epai na nzambe. C'est-à-dire yo na ngai tozali œuvre
oyo nzambe atie na mokili na moment oyo ebanda ko travailler. D'autrement dit, théologiquement, c'est dit yo nanga tozali ba ange o na moment oyo il faut to continuer komema bonne nouvelle epai na nzambe. Et pardon to continuer komema ba bonne nouvelle epai na biso. To epai ya baninga to refuser to mitika te ennemi asa le faire croire biso ke to komi inutile. Ndenge bato mususu tangu suba zolo ba bozomona ba pasteur bovandi na bandako bozomona beglise bakangi bino ngo bozomona bomeka bakokanga bino tozala intimidate to pona pe to continuer ko vivre confiance oyo nzambe atonga kati na bomoi na biso. C'est-à-dire toza na confiance ya nzambe wana akotika biso te azana biso. Alors comme toza na confiance wana pona ni tokoza na confiance wana poteye a créer biso, c'est-à-dire a sala biso na ba pratique malamu a sala biso na ba œuvre ya justice, c'est-à-dire a préparer biso a préparer yona ngai na moment difficile tokoka kozala fort. Voilà pourquoi tant on a terre mingi na lobaka nini ba préparer ka combat te tango za na combat ba préparer ka combat tango grâce et pesa melio tango tozaka na grâce o tokoki kozala na temps ya koyemba ya kobina ya ko étude biblique ya intercession yango moment o biso to préparer ka bitumba mutu moko ta préparer bitumba ke guerre bandi zo munduki banda ko yekola basala ka munduki basala ka boité. C'est dit mutu no sa yekola kan avant tango bitumbe ko ya mutu anazali prêt. C'est dit ozali prêt yo nanga tozali bazuti c'est toza matériel oyo nzambe azoko utiliser na moment oyo pona kokanga ba œuvre diable et se manifester te kati na biso. Koloba te ke no nga comme na teya kananga te nga comme nazaka nga passer te nga kutu na église na saka boyete na moment on azala nga utile na ndako nazali tika na se délivrer o na melaka te tika na bando melana nga tika na bando bina na nga tika na c'est dit ozali ko fongola porte et sika ya diable sans ya koyeba ke na moment oyo ozali instrument oyo nzamba zana yango posa eza neti na kozo exemple neti ya docteur. Un docteur na salle opération so totali o bazwa grâce à kota na salle opération to tuna bango matériel boni bozaka na salle opération bakolo bana biso ezaka plus de 50 pour compter ba gants ou compter bilamba ou compter bikoto ou compter ba ciseaux ou compter matériel belé bazaka nango batio ba mai baki nyoso ezalaka na salle opération mes frères et sœurs ezalaka na ebineki na koloba te mais docteur atilisaka ba instrument nyonso te na moment wana oyo aza nango posa yango azwaka bopesa nga ciseaux apesa ciseaux te bobakisa mai babakisi mai makila ezala totia makila ote botika bovandisa yango nano botiango na moment moko boye nzambe aza na posa c'est-à-dire na moment oyo yo nanga toza lokola bainstrument evandi na kati ya salle opération oyo nzambe azali koutilize moko na moko. Lelo peut-être nzambe nga pesi nga grâce azali koutilize nga na ligne po tena continuer koloba na bino maloba na nzambe mais nzambe aza na posa tango kobima ta mosusu komona mutu moko akwei tango kovanda na ndako mutu moko abengi yo prier mpo na ngai tango samonika nazozwa pasteur te tika na benga serke tika na benga frère kingani tala bota biso na ndako bosadi chacun de nous azali instrument na moment oyo tozana bazana yo nzambe azana yo posa komitika tozali œuvre créée par Dieu pour na ko continuer ko sala ba œuvre malamu talatina alobi ke vous êtes en Christ de bonnes œuvres. C'est-à-dire, Christ, vous allez ba œuvre malamu. Les œuvres que Dieu a préparées d'avance. C'est-à-dire, Nzambe a bongisa biso déjà, a prévoir déjà. Ayeba que tu traverser un moment difficile. Ayeba que tu traverser un moment de guerre, un moment de pandémie. Tu as préparé le peuple. Tu as bazala makasi. Pour un moment où tu as été chaîne de prière na biso et continuer ko zala makasi. Nous sommes des œuvres de Dieu préparées en avance pour pratiquer les œuvres justes que Dieu lui-même a préparées en avance. Œuvre oyo, instrument oyo, ezali yo nangai. Oyo nzambe alingi to vanda musika te.
mais to continuer kosala. C'est dit faut to continuer kosala. Koloba te que non ane na yemba na ngai bon mikolo répétition ezate tika na mitika te. Oh ngana za dia bon to kabolela bon to zo kabla lisute bilamba pemba ngo tika na bwa te. Oh ngat na sala ka bonne église na protocole bon siko ki protocole ngo ezate tika na ko se délivrer na ba œuvre ya ennemi te na moment oyo po moment oyo tolinga te za moment mususu eza na ba misusu ezali moment ya faiblesse ezala ba misusu ezali moment ya fort mais nzamba lingi yo nanga tozala fort. Continuons à être fort pour plaire à notre Dieu. Vie na yo vie na ngai esimbami na maboko na nzambe. Vie ya muninga na biso esimbami na vie na maboko ya nzambe mais ezali na posa ya makasi. Makasi wana eza soki yo otie makasi nga na tie makasi tovandani na bolingo kati na prière na biso ezali efficace. Kombo nzambe na biso ekosanjolama. Continuez ko méditer na livre oyo ya Efesiens déduise 2 Corinthiens 9:8. Nzambe azala na bino abatela biso apesa biso makasi aza nzambe aza malamu et puis sango mosusu ndeko mosusu na komba Marceline na Allemagne angolaise atiki biso lisusu mwana ya papa diacre na biso papa diacre uta kokufa année passée na France mwana ne susu uti kotika biso na maladie oyo tobenga mama nkuna topesa bango condoléances po leki na ye azali bokilo ya mama na biso nkuna c'est na biso Marceline na Allemagne mutu auti kotika biso azali pe mwana biso ayeba oyo basango tozala yango mais de reste vraiment tenons-nous fort dans le Seigneur to tika na te to ni tika pe na maboko ya nzambe o abatela biso o azaka mokonzi pe mobikisi na biso tika nzambe azala na bino nzamba batela bino abatela ndako ya mama biso nkuno oyo na kombo ya église ayeba tozo transmettre nos condoléances. Et puis, la famille, il y a pasteur Jacquemain aussi, nous présentons nos sincères condoléances. Que Dieu vous bénisse. To sambeli. Nzambe oyo za malamu, nzambe oyo tikaka biso te, nzambe ozaka mokonzi na biso, nzambe opesaka biso kimia, yawe pesa biso kimia oyo mokili kopesaka te. Yawe longola biso mawa pesa biso esengo nkolo ekokutaka epai na yo. Ozali nzambe oyo lingi yao na circonstance nyonso nkolo toyeba kokumbisa yo. Na lilobano ya osili ko fortifier biso ke tozali utile. Esika oyo moko na moko azali toza utile nkolo. Tikete toyeba toza ba instrument oyo na moment oyo na silence yo nzambo salaka. Na silence pesika to vandi na ba vie na biso ya esunga biso to sala. To sala esika to kozala esika to kotambula na misala tozali yawe to sala yawe to bomba oyo yo pesa biso te kasi a moment oyo yango ya kolakisa ke yo zali nzambe kati na biso pe biso yawe yo zala fidèle kati na misala na biso lokolo zaki fidèle na vie ya Job. Diable epai na yo lobi est-ce que moni serviteur na ngai Job azali intègre yawe to zala intègre to mitika te na moment oyo pote to vandi na bandako tot mitika te ya pote to yebi ke musala na ngana saka na église na sala kate tika na bina tika na mela yawe sunga to kanga ba porte diable na vie na biso pesa biso makasi ya mokili ko pesa kate na nyonso yawe lokumu nkembo na masanjo leko za ya mutu moko te pesa pe makasi yawe na biso zali ko telemisa tangu nyonso nkolo pona kozwa makasi quelque soit yawe nzoto musuni tangu musu morale koki kovanda na bolembo kasi yawe to na posa na yo konte ko pesa biso makasi pesa mungu na mungu makasi na ndako pesa bandeko na biso na Afrique makasi pesa yaba oba kufele yawe makasi yo za nzambe sika to vansa ka elikia butwa lelo na maboko na yo nkolo simba biso bomba biso po tozali mokonzi pe mobiksi na biso amen tikete nzambe abatela bino sika bozali nzamba bomba bino na komona ismasia to kutani dimanche to préparer ba sainte scène na biso
Tobo santé dimanche c'est le 29. Non, le 29 yango te. Dimanche ote. Dimanche ezali koya. Toyebi te dimanche yango te mais mosusu na toyebi te soki bakoakorde biso grâce to banda bakilte mais tozozela dimanche yango te mais dimanche wana mosusu na kanti kozala ya le 5 ekozala le 5 ou bien date naza nango nano ya te tobosana te tokozala na sainte seine na biso eza na tala date. Oui, eza mpena dimanche oyo. Dimanche oyo ya le premier eza dimanche oyo toza na sainte seine na biso toza na prière ya 3 jours te mais tozala attentif soki vendredi nzambe akopesa biso grâce tokozala na prière en ligne vendredi à partir de 18h wana tokozongela so annonce na biso dimanche place ozali na ndako préparer sainte seine baoyo baliaka sainte seine tokolia sainte seine biso nyonso elongo oyo pa moni ke oza yo moko okoki kodeplace okende ndako adiakre aza pembeni na yo ekozala malamu mais sans quoi soki tozwi nano moyen wana ya kodeplace te zala na ndako zala na kondima toprépare sainte seine na biso tokopartage yango neka topartageaka en ligne ne tosaka na église elongo tokozala na même esprit. Que Dieu vous bénisse. Moi Sophia yambote kyao. Ok.